tiana mwana ningaki asala nayebi te projet nini nazalaki nango ya koya na bametre ya PPRD soki nazoloba boye parce que bametre wana tozala bafoto na bino. Moté balandi émission 64 monde Nandika TV télévision bandeko balandi nazali na isengo ya komona ete bozali ebele beaucoup de l'émission na bino obulingaka mingi na chaîne oyo bolingaka mingi na yango bokamwa te na mopanzi na nga nazali bongo na ndeko Anya Star tolinga toyeba Anya Star nini ekomeli ye lelo mais avant tout ndeko boni mbote chic. Vous allez malade? Oui, naza malamu. Pour na sima caméra. Naza malamu na ngolo nzambe mais moi nzoto moi passe na oloba bongo. Nini ekoleka ndeko Anya? Na koloba na minute on na uti naza awa na plateau na yo. Na uti kokwelela likambo. Na pesa na mbote mingi na balandi Ndika TV na ba diaspora nya surtout bandeko nya surtout o balandanga ba maman ba papa ba o ba soutenanga ba pesa nga pe ba conseil mingi ba o vraiment ba osala ke chaîne o ikende liboso mbote na bino nya tubisika bazali chic na uti kokwela likamoko donc poka tozala bana nzambe voilà tozala bana nzambe tozapena ba relation o peka kozala bien na batu kozala poli na batu nde na minute oyo ki na ebite soki na ngana zala nesikami na yango ndeko Anya manyola batu bakola na bayeba nini ekoleka effectivement parce que oyaki awa okotoka okolela na sima caméra pour na pekisi yo ndeko okolela mingi problème ezali nini ndeko Anya problème ezali donc na uti kozala enlever na baba enleva ki ngai donc ezape kaka na ebite nzambe kaka mutu asalaki ke batu oyo babengaki na batu mususu ezalaki lokola deux groupes makamai ko sala na kati ya Kongo ya kati ya Sekedi tebike makamai banai ko leka kala na république wa kala to na président o auti ko leka mais makambo Félix Tshisekedi a terminé makambo wana na moka la biso ko continuer toujours oui et continuer na ngoko tout bon na éviter le la président Félix azote na mapenga makasi alobi état de droit il faut mibeko esala make babulo ko ane salate tam susu kimie ko zana kati ya mboka na uti ko kolela likamwa na éviter que na sala na problème na chalamona o batunyo surtout ba yebi ke chalamona o ko beta solo chalamona o ya musicien ya chanteuse voilà chalamona o ya chanteuse o mona nga jamais na sala émission na tanga kombo chalamona parce que j'ai toujours beaucoup de respect na ma maman na voilà. au bazar mais quand on a biso quel que soit ce qui ni ko ko zara quel que soit ce ni na zara toujours na respect na mikolo voilà pour donc na vie to éviter ndeko Anya manyola mama chalamona sali yo nini ye mutati ba ba lever yo to basala oui na ko yande ko nga na ko ya mona nda pe ko na préférer ko beta vraiment lisolo ndenge bandaki zwa ta na vanda ki na ndako papa na otanga na mkombo ya chalamona je crois que kotanga kombo na ye na fingi mutu te na lobi mabe ya mutu te na solo o ya bosolo mutu ko komelanga parce que les notions na ko na leki na télévision na ndimi na loba o e komelinga yi poko mona vina na komi na komi na kobanga voilà que mutu normal lokola mutu nyosto na kati ya mboka o ya zali kola ni bon côté atinda batu ba ça c'est vraiment c'est dangereux et ça vraiment kobanga tozomona makambo ndenge zolika na kati ya mboka okoyi ko négliger loko mususu o négliger après komi makambo mususu comment soki na yebaki yango lelo na zui décision bandeko na ngani ndenge bomoninga na vente na loba likambo oyo uti kokomi na ngani mama chalamona ngai nazalai na téléphone na Claude Machala voilà na bandeko sona Claude Machala comme on est kotibuna ekoti na kati ya yango nazo banda lisolo ndenge uti kokoma voilà nazo solola na ye na téléphone makambo na bandeko solola na ye na ko relation wa tasima voilà na uti ko silisa ko solola na téléphone na Claude Machala yo mko yebi bato ba bon na ndenge yo mobile bato ko solola na ye na bazana pouvoir bato ba mobile ya bato ya nani ya mama chalamona tebike mama Claude Machala ya mama chalamona na yebi makambo wana te bon ngala yebi
bon ndenge on a yebike aza marié et puis maman Lili c'est tout bon le quoi la ningi ko le baba vie privée ba tuté na le baba vie privée ya mututé mais na yebite que soutien na mona aza mwasi na yewana na yebite na yebi ya muté na yebike ba sala que sika moko na PPRD on nga na yebi ya mona to zaki na téléphone na Claude Machala to solo liné na téléphone to zaki moi na ko le bana ko bana oni moi lisolo moko ya muke o to zaki na mona téléphone na ye to kati téléphone na ye to kati na téléphone na ye mais lisolo ya ngo ba ko na biso ba passé na ba yi ba pe lisolo ngo za boni o monde na o monde na yaki avana ya awa kolongwa kuna place ko balinga ba on le fenga na kenda na bosolo na politique parce que le kola kuna eza makambu pona linga ki teza la ka biloko balobaka ya internet te na linga ki vraiment que pour la sécurité na ngai ba konti ya mboka na biso Congo batala makambu oyo batu ya Congo to na yebite bakoye ko sala parce que baza na pouvoir tout à fait batala yango na kene na bosolo na politique pour la ko sala image après kuna nde na ye awa chic tant na sisi ko solola na Claude Machala na yeko soit deuxième na zui appel ya Chala Mwana voilà ngai na ndenge kana zala na to bandi ko solola na ye to bandi ko solola na ye na ndenge na respecta kabatu voilà yena téléphone ayibisinga ke mama to ko solola na téléphone te yaka to kutele sika to na to solola ngabite na ya to kutele sika to ozali to solola ndenge ye ko simba te soit disant ça ki soki na casino soki wapi casino soki ya nini ba casino za la koto ya rond-point Kilmazière oui rond-point Kilmazière soit disant ça ki na casino wana ngana bisete ngana ko ya to solola te to solola nini parce que ngai na yebi o ngana to ko solo ko za likambo mususu mais na likambo o yozo be bisanga ke naya to solola na ko ya ko solola na yote na yeko kata appel na yeko za appel mususu ata na kata appel ngana yeko rappeler le monsieur Claude na yeko rappeler na lobby na ye talabo je crois ba appel million surtout les a enregistré so na silisi to kotiango ba ndeko o bazolanda biso ba yoka abandi ko menacer ngai na téléphone abandi ko menacer ngai alobi o akoyo ko loba lokola bango baza batu ya pouvoir pouvoir parti nini faut citer comme pouvoir nini bango baza na kati ya pouvoir na PPRD baza na kati ya PPRD alobi o akoyo ko loba ngai pe lokola déjà balobaki ke état de droit ezali na bino na koyo ko banga te état de droit ezali jamais na koyo kotika muta menace nga parce que ba menace oyo bandakala na kipaka ngote na kipaka ngote mais oyo comité na niveau oyo na koyo kotika ngo eleka bongo te tozalaki na kati ya taxi nazalaki ngana mwana ozoyoka bien ngana mwana sana ajiboni mwana azama mwana mukina nazalaki ngana mwana na kati ya taxi tozokende tango nazokoma na bengi mama na biso na isi ya mama yaka nazokende sika boetala tala komo ke na yo benga sikoyo magistrat moko na bisiko tala mutu moko abengi ngai bisinga ke na ya esika ye azali to solola makambo azana moya ko solola na ngai ayibisinga non soko ko kende mais fais très attention sala attention ko ndima oyo ba koloba na yo te na yibisi okay aye ko rappeler ngai mama wana ayibisinga non yaka liboso yanda kuna ngai moko ko bange silipo na téléphone ayebisaki ngake abingai na yebi yo wana na téléphone to solola ngai na yebi yo mingi na ozalaki artiste ngape na za artiste na yebi yo donc na yebi yo bien jamais na koyo ko lukela yo mabe obeni ni ko banga te na yeko ya to komi na liboso ya au commandement wana na comme na liboso ya au commandement na bino na telema awa na koyo kokota te pona yebi te eloko nini o babengeli ngai na telemi musika tango na telemi namoni jeune fille moko aye jeune fille moko apemba yabi o ngala sa mwana ya maman ngati yo za mwana mama o te mama bengi ngai alobi bokota boya bokota na kati ya lupango bovanda ngai o tokota na kati ya lupango tovanda ndenge nini tokoyo kokota na kati ya lupango te
Ce que ça les cambios à solola, to solola ngo ah même ote mama avant na libanda tenga bite ngala kokota na ngai kuna na kata pangute to vana awa libanda ni c'est mieux que tout ça na biso makati ya voiture. Jeune fille a insisté, azama jeune fille moi pembe insisté nga mutema ka boya kinabite simbate tant muteme boya tant ya kei tant tellement insisté na ko benga magistrat na ko tanga comme magistrat wana te azape magistrat o azo sala peka ka musala ya mboka na bengi lokwa bango baza bato mibeko bango bakoki koyeba ndenge makambo yango ya mboka na biso etambola kana biso tala mama nani chana mona yebisi ngake ayebisi je mwana na ye tokota na kati ya lupango tovanda azoya to solola yetinga kokota te boya kokota na kati ya lupango te soki boko solola même si on a comme la seule boko solola bo solola banda ko meka kokota na kati ya lupango te na c'est OK na okota te na telmika banda jeune fille na yeso incité habité mama lo bipenza bokota za musika ta zaka na casino azokoma sikoyo kuna lokwa batu bazalaki moyo soleza te aiza na ndaku bovanda na ndaku azoya kokota na kati ya ndaku mutu ko vanda to yebiki ezala kamarambo ebele na yebi pete na kokota kuna soki botoko solola nini na kati kuna semie kaka so eza lisolo ya mbangu na telema na ngaka libanda ana kati ya voiture na boya bite mama lokwa batu bazana nzira mama bima avanda kapenza libanda te akokoka kokita te problème makolo na bisete na vanda na ngaka libanda na telemi na ngaka libanda wana na ngambu kuna quelques minutes to eumena ete to moni mbala moko jeep moko ya pembe ye jeep wana tango ya pembe ye ba civil ba kiti 4 ba maître ya PPRD nazana ba photo na bango na olakisa parce que ngana lingaka preuve na ezana lelo konyo surtout ba maître ya PPRD 4 solo ça l'émission parce que donc ce qui n'embêtait la minute bozo kanga na ça l'émission te balandi ba ndeko na bisika bozali ce qui n'embêtait ou bien ta mususu pe koyeba na hotel mais tant mususu na osala l'émission te mais comme maka mususu soki nakenda wapi to yoka maka muteka zoleka likamoko koyela yo mutu pe awangani na ye et comme yo te ezalaki ba criminel alors que ba criminel ya ba veste bazali ba criminel ya ba robe bazali na kati ya mboka na biso ba osala maka minene to yeba te na moni 4 mètres bakiti na chauffeur moko tant bakiti ba moi ba paquet moko lati chemise mususu lati jaquette ba jaquette ni monete ba pentagone wana na ndemi balé mususu ya milai bakiti tant bakiti ba yemba la moko place ngala zalaki moko azaki mo mukusa lataki chemise o alazaki chemise na yebi mo ndambu aye abandi ko solisa ngai tant ya zo solisa ngai na moni ba moko azaki mpandi wana kuna aleki na mpandi ya chauffeur aleki na mpandi ya chauffeur mbamo oya azalaki kuna solo ba yo ozo sakana na politicien munene yozo sakana na politicien munene oyebite ke Claude Machala aza soki na pouvoir na kati ya mboka oyo ngala yebisa na aza na pouvoir nini aza na ngona kati ya mboka oyo bon yena olinga otanga kombo na yemingite ngala azotanga oyo komelinga pouvoir ni aza na ngona kati ya mboka on a dit papa toza na état de droit toza biso na tango ya kabila te o bokokai kosala menace o bokokai kosala batu ba grimace batu ba bangaka parce que bino boza ba politicien na yebisi ko simba te o yo ngala biso toza na état tango na biso bon na biso papa toza na période il y a Félix c'est Félix qui dirige donc toza na état de droit tango to sali crime mo côté boza na droit ya quoi qu'on enlever muté boza na droit ya quoi ko kanga muté na bandi ko loba na papa na bandi ko loba na maître wana alinga sala penetement mas ngala c'est papa tika ba jozo sala na zu téléphone bala moko na bengi magistrat na c'est talabo le tanga zo solo na magistrat ebisinga te comme kata ko pusana pembeni na bango te parce que na moniti ba benga kiyo c'est que bazalaki déjà na likambu moko balingaki na sala ndemo zawana ba osala likambu susu yo te maka esika hotelemi na la bisi OK na telemi parce que place na telemaki na eko mona vient na moko azalaki na zape journaliste ya RFI nde ya eko ya envers ngato bandi ko solola tant que banjo solola ko taxi non ça c'est grave enlever quelqu'un comme ça a bandi a binisi ba monte femme non je dois filmer ça Nabi c'était le quoi tozana nini na Claude Machala na moniamo les hommes avaient dit non il faut pas filmer il faut effacer ça c'est pas bien Nabi c'est bon Nabi non il faut effacer ça
parce qu'à mon avis va mettre on a un peu perdre ndenge bazo sala quelques minutes to telemina ye to so so na moni bana moko jeep il y a la police parce que ça qui dit ya pembe ba comment la police té dit ya pembe na ba policier ba lati ba tenir à bleu ba tina ba moboko na bango ba bleu ko moko ya pembe boye ba bleu moko ya pembe boye na ebito so ba policier wapi na major moko alataki chemise na chauffeur azalaki alataki pembe ba yemba moko mama kota la voiture tokende côté la voiture tokende yo to banda ko lukayo banda kala côté la voiture tokende na côté la jeep na on a c'est papa na kokota te na c'est bon na manda o boyo ko kangelanga na c'est bakanga mutu fo mandezana sur base ya nini na za criminalité ye mutapesi ngai rendez-vous siko bino boko ya ko kangelanga yi nini bomoni kutu bien na boyi kokota na ndako de ko ga nzamba salaki na boyi kokota na ndako na ye na boyi même kopusa na pembeni ya ndako na ye parce que Machra c'est là non il y a quelque chose ils sont en train de préparer quelque chose ne rentre pas même si ba ondelo ba insister la fille comme elle a insisté je te dis Mike na évité donc ça na zaki ka zoba ou bien ta musuna tuna ki pe conseil ba o baza ni be côté mais la minute on a dit que na évité je sais pas o ba ninga ki ba créer na évité o ma o tala mwana na ka sala na évité projet ni nazala ki nango ya koya na ba mettre ya PPRD ceux qui nazolo ba parce que ba mettre on a tout ça na ba photo na bino boye ba ke quelque chose ceux qui na tempolition na un problème plainte déjà to tika au moins il côté la police a quand il faut là to tika ça la plainte ma ramener sauter ma ramener sauter et où tu connais parce que on des crimes et ça crime ça normalité ba ndeko na ngai na ekolongwana tanga telemena ba police ba soda na ba ye tu ba saki 5 soda ya mamnene ba mona nga penza na elongi na ngana bien te loko na zaki na ngai na côté voiture to telemi na journaliste wana nini air fit au solo ya uta ne pe na lupango mo zaki na ngambo wana to so solo na ye mama côté na jeep to kende leta bango ba na nga côté na jeep na suite téléphone na bengi mbala moko mama na biso na ese ozawa pi yaka awa sikoyo talaboy mbala ese zwaka na moto yaka sikoyo ayeko ya wana tango eko ya papa bolingo ko tshela na jipi bokene na ewa bola kisanga e convocation oyo boye ko kangela ye ngala bise no lokola déjà pe makaba ba tribunal to tuna rapeti na makaba ki journaliste to salaka soki ba nipaka nga mutu faut finir ngabi papa boko kanga ngate parce que na za criminalité na sale loko mokote na agression na sale loko mokote ngai kutu ndeko balingi ba enlever ngai parce que bangonde mutu ba bengi ngai to solola chance kaka ngolo nzambe na yebisi bango ke na kokota te on dirait kaka nzambe ndi asimba kingai na meka kokota te na yebisi bango papa na kokende te ya yebisi bango bopesa nga convocation o boye kokangela nga so bopesa nga convocation mais okota na ngana kokende sans problème mais so convocation zate atabo mati bokiti ndeni na kokota te na bengi magistrat na yebisi magistrat na yeko benga mukonzi na bango numéro 1 à la police na bengi na yebisi abise qui sont là na yebisi après na retourne nani oh c'est les majors ceux qui majors nana rabi passe-moi le major na yeko passer téléphone na major ba solo na magistrat monsieur ba solo na mini na magistrat ndé major avec hôtel c'est un ngabi oui c'est moi oh mais je savais pas que c'était toi ndé major sikoyo avec ko sangado ania matana dit to kende comme ça OK lui ko porter bango plainte o comme ça bango musika parce que o bango balingi basala ezala ki préparation loko moko mabe balingi basala yo basala ki ko bongisa quand on a dit to kende na la police yo o porter bango plainte parce que c'est trop dangereux il y a Robin à mettre il y a Robin à plus sur la police c'est comme si crime moko tu ko sala ma awa quand on a dit to kende là il s'imagine quand on a dit putain na zana mwana mbala moko ba garçon peut perdre temps ba lo ba ke azamu condition qui ni na ngona c'est papa temps na lo ba ke azamu condité la personne qui dirige c'est Félix Tshisekedi Kabila za lisusu na pouvoir te na lo ba ke na ndenga mabete na lo ba ke na sens ya maloba na bango o ba so lo ba ke ni azamu kondi na PPRD azamu kondi na PPRD ko ki ko mema yo musika ne na sens ya na lo ba ki na lo ba ki te ke ona critiquer obeni bango moko garçon tout na yo so boya Kabila na kati ya mboka oyo yo yebi mutapesi Félix Tshisekedi
pouvoir wana garçon maître il y a PPRD et puis muta pesi Félix ceux qui tiseke du pouvoir ananga SMN c'est papa orobangi sangane le côté moi pas trafic de finance na bosalaka okosi et kosimba lisuté ekota mutute toza na état de droit toza na mboka ya loi soki osali mabe ozala politicien soki osali mabe oningo oleve mutu oza criminel bakokanga yo grimace à trafic d'influence parce que moi aussi j'ai des gens na PPRD on a bazan konti kodeka ba konti na bino wana nazapi na bandeko nazapi na ba camarade nazapi na ba vieux nazapi na ba mi on a yeba na bazapi mi konti na kata PPRD donc je peux pas critiquer PPRD c'est pourquoi bino bolingara soki bosali na be soki bozala likambu toujours botiaka kombo ya Kabila kombo ya kokose na batu comme boya kokose na batu na kombo ya Kabila ke ye afindi Kabila ya lobi boy po ba kokote na bino mikolo boy beaucoup de ça na makamba bongo point c'est pas pour aussi tous en état de droit moko maître moko azala ki wana aza soki garde corps ya tiala mwana ayibisinga abandolo ba ayibisinga ngala ko soko possible ngala ko bitele c'est papa tika omoni wana ba grimace wana ya kala ya c'est wana ba grimace wana ya kala meka komona ke tous en état de droit ke ba jewana ba trafic d'influence yana bossa na pas ba mususu bossa na ba trafic d'influence yana et pas ya ba fi ba yeba dité to ba fi ko ba yebi loi mboka ote mais ngalo kwa na yebi loi ngamo ko na za journaliste donc bossa na ngakutu ba jewana te d'ailleurs ko bisa major avec tout le respect que je vous dois le corps à le but aux avions na vraiment penza major no matana dipité donc na ko matata avant ngana matana dip donc il faut que ça ngai convocation ndena matin donc ezaki penza de ba mettre là non ba yakiko ba on les venga ko ba yé penza na voiture donc ba misanga papa je nous avons la photo la photo ndenge na za blessé awo ndenge na za blessure awo mona en tout cas soki nabengaki bato nyonso tu nabengaki te obe nazalaki te mosusu yuma balingaki baleve nga na miniti oyo nayebi te so balingaki bakende na ngai wapi soki wapi baya koloba ke eza bacriminel oyo bazosala bamakambo na kishasa obini yango moni nayembi bango ntango namoni bongo nalekisa bamakambo ebele bandeko na ngai bamakambo ebele nalekisa nalingaka koloba te natala kaka eza biloko mosusu eza bavie privé oyo koloba ngo na télévision nalekisa ebele eza malamu te batukutu musu ba badem sanga yo penza maka mususu balinga ba créer nga dossier moko na teka ko imaginer ngam tu nazona nga film normal bon que ne luka ko créer nga dossier na aner ti ozo mona niveau mais na néglige aner na néglige ka mutu tango betele lisolo ngala betele lisolo ndenga osikalisima ozo seka bon que ba ko créer lo na likambu ndeko vana ko yebi beto biote ko tambola ka omonika ba ko lever okay ngabi ya solo ezala bongo tala anazo seka donc yango moni na ye na yebisa bandeko na nga oyo ekweleli ngai na yebi te na mboka oyo lokola oza tia na mwana lokola na yebi te ke oza na pouvoir koleka bato nyonso tu non madame non tu te trompes mais ndeko Anya bato bayoki lisolo na yo bayoki vraiment ndenge obeti lisolo na tuna yo kosenga nini sikoyo na bakonzi oyo baza na pouvoir to pe kobetela biso koyeba nono qu'est-ce qui se passe ndeko tala mwana akozwa atindelo bato na but nini tope na souci ya salo nini bo weli nini bo fingana ki tope ozana nyongo na ye tope likamu nini mais comme ko pesa moi point de vue rapidement parce que to comme na suka émission peu olingi nini ba kondi ya mboka ba intervenir na nini rapidement parce que to comme chiter une émission de Chalilo bon na kolo bana olinga penza ko relater makabonyo sauté parce que le monsieur on a nazalaki nazalaki na likambu il a aussi sa famille donc lui il m'a rien fait donc moyen na kota na ba makambo penza détail mais ba ndeko ba na télévision ba yebi donc ce qui coûte na dimi ko ça l'émission les réseaux par rapport il y a kobanga o na zui que on les vengai et comme à un niveau que bo créer jemoko boy parce que to yo ka série moko ya Kabila les pères ba makambo moko boy ba boy sala maka jeune film moko boy ba tindaka ba lever yango monique ngana bité ngala kwa nazana nga mutu ya télévision
na koyo kolekisa yango bongo te parce que na kobanga te ndenge oleki na TV écrit le sur problème ebele na mikolo ko ya avant na ya koleka na télévision alors tu ko porter plainte na ngai voilà avant na ya koleka na télévision alors tu ko porter plainte na ngai na fingi mutu te il y a des témoins il y a les en vidéo bato nyonso to bamona oyo eleki donc soki opesi ngai permission na kolinga nazwa téléphone nalakisa bango bafoto nalakisa bango vidéo parce que ere moko nazwaki vidéo ntango baye koenlever nga nazwi vidéo na bandi kofilme mbala bona bino il faut kofilme po preuve ezala parce que kofilme te oyo kokende après preuve eloko moko ezali te ngai na le mese oyo nalobi ke nakolinga kotanga mpenza kombo na ye te tozali na barbenga na le bango de famille donc bozana eloko moko sangisa biso na kati voilà tozana eloko moko oyo zo sangisa biso na kati na yebite oyo nini bango kuna bawelela to bazwana to nini oyo bazwana peut-être na nzela eloko oyo sangisaka biso na yebite nini oyo salami potinda ndeko ya mwasi aluka ba enlever ngai aluka tindela ngai ba criminel parce que wana na kobenga bango ba criminel voilà suli kambo elio oyo kambo elio ngai lelo ezali tchala mwana voilà merci oyo ke ba mama mimi baze belé ba mama il faut faire très attention il faut pas te laisser makamna ndeka ba sentiment chic te mama mimi elio ya mama mimi ya ngana le kisa omoni nga so lelo na ntimi bande ko belé ba yebi bande ko belé même ndeko les airs ayebi ndeko les airs ayebi tangu makambo bandaka ne bandeli oyo ezala yepenza ke ba menace na ndenge ke ba luka kutu ba créer lenga ke wana kutu ex président Kabila le mona on a pouvoir te tu peux imaginer ba luka ba créer lenga ke ezala série ya bakambo ya ba caméra et tout ba créer lenga ke yo solo la bien na caméra to sala nini yo mutozo finga nini ngaka nina sa bokosi bola ki ça va pas venir na zana ba enregistrement na zana ba enregistrement na zana ba enregistrement na bio nyonso tout ba preuve nyonso tout même ndenga tozo sur la bo na zana preuve soki bozo ko kama kamute bolo ba ki bozo ko kama kamute ezake boka buluka bo piéger mutu na ndenga mabenga na mona mke naza mona mke na mona 85 chic nazo problème na yeso ki ya babiloko ba leta wana te so ya babiloko ni te omona makambu ya nini oyo ya bano ba mwana ba velaki ndenge engaka ekende tout tant ba moni ke na filma ki na ngai te batikanga naza na cachet judiciaire na ngana auto bimisa ko tukala mingi te eza propre boko luka ba enlever ngai ba kende na ngai wapi. Merci beaucoup, merci beaucoup. Moi, je fait Anya pour conclure cette émission en beauté parce que moi, je la fait merci, merci beaucoup na major. La moni penza ki musala ezali ko salama. Merci mingi na ba policier. Oyo ba benga ki yana. Oyo ba benga ki merci mingi na bango na ndenge bandeko ya ba policier na pe na major ndenge ba protéger ngai contre ba maître ya PPRD ba maître ya tchala mwana na lo ba kuta PPRD te pona yebite sori ba kosi pe ke baza ya PPRD ba ko tia pe ka pa trafic de finance kaka o mona ke baza pa ba PPRD o mona pe ba maître PPRD baza na bango na kati te kombu kaka donc merci na bango na nyos tu basad merci pe na magistrat na intervention na ye. Et puis, nous avons vraiment que justice est beaucoup il faut ça. Voilà. Justice est beaucoup il faut ça. La Babylone a trafic d'influence, on a il faut si là. Il faut si la présidente Félix Tshisekedi. Merci beaucoup. Nous avons appelé sous na ba maman ya PPRD. Ba maman ya PPRD na Ligue de femmes. Vraiment ba maman ya PPRD. Bon mais carotte na rappel bino na bino. C'est pas parce que aux en kati ya pouvoir, au monique aux en likolo ya libeko non. Mutu moko te na mboka kwa ko ekozala na likolo ya mibeko azalite mutu moko te ko ekozala likolo ya mibeko et puis na ko senga lesu na mama Janine Mabunda ya aza mwasi na ko senga na ye il faut vraiment ba meka nanu ko landela bato o bazo sala makamba ba trafic d'influence na kombo ya Félix na kombo ya ex-président Kabila na kombo ya PPRD parce que ils ont baby sa image ya PPRD
Et ça même c'est image après après je crois tana na soit était msunga za ki bien congolais c'était ou bien na za était msus étranger mutamboka msusu a aucun temps soit Alexis na mboka na bango tala mboka na ndenge zali botala ndenge za on dit que image mboka na biso ndezo beba ezo beba. Voilà, merci beaucoup Ania, on est arrivé à la fin. Merci beaucoup na ndenge oyaki na émission la biso. Merci mingi na bandeko bandi ndika 243 to tia ba voice oyo na éviter tokomi na suka to tia pe ba vidéo oyo na meka ko filmer par ngamo ko makambele bon toko illustra mo na émission toko tia ba son na vidéo na émission ba bazolanda ba comprendre réellement qu'est-ce qui se passe ou bien rapidement ceux qui moyens ali mais quand il y a quelques minutes car ceux qui moyens réalisateur parce que 2 minutes car Nicolo pour c'est très important ba voice oyo écoute une émission pour ba preuve ezala parce que Maboye en tout cas namboka la biso to lingi yango lisusuté chef de l'état a kosa musa na ndenge singeli donc il faut to landa tout ça ba exemplaire trafic d'influence ils ont mal mingité parce que ndeko a ko ba kay problème té bo sona té to ga moi muké malabande ko ba ikoto pour ça peut mener un micro pour ça peut mener un micro boyoka boyoka bambo basalite ezobima donc oyo ezalaki kutu mpo bato bazowelela telefone donc nde nalobaki nakotisa natia soki voice soki nini nango wana. Voilà, bandeko balandi Ndika 243 TV ezalaki bongo émission na bino 64 monde na yambela bino ndeko Ania Boyoki masolo abeti awa c'est très profond. Bonjour mon amour, ma beau considéré yango mon ambassi ndeko Ania lobi aza en danger azo senga lisungi na bino bo intervenir sur alobi soki likambo komelié ezali bongo ndeko oyo ba meki ko menacer pe ko enlever na yango to kutani bongo bala sima ko na émission ya sika bye.